bilamba tozui contact à sikanambo ka Turquie olingo sombangro to en détail contacter Alpha ba collection bilenge basi pe ba maman bilenge mibali pe ba tata okenda ka collège okenda ka uni okenda ka restaurant okenda ka église okenda ka ba réunion etc. Linga nzoto na kikutu ya talo na prix ya moke. Linga nzoto na kikutu ya talo na prix ya moke. Contacté Alpha ba collection. Mosala ya sir et honnête. Avec sécurité, biloko ni okoma kitoko, mi pesa valeur. Landanga oyo bomoni wana biloko ya Turquie. Lumière Kambulu azo beta pièce abanda ko beta ba collection nyonso ya Turquie nazo benga bande ko banso soki bo moninga na leki na TV boye ba nazo beta Turquie miloko ya talo makasi me na primo ko kitoko yo wapi Turquie Alpha ba collection toujours. La réflexion. Balobi la réflexion yonde makambo. Bozo kaka mo réflexion. Et si ka o batu ba yaka kosa la étude ya makanisi ya mayele, mo topenze zongi au réfléchir doublement, au réfléchir de nouveau, au réfléchir des fois pour aboutir na solution, pe réponse na yo. Biyano ba question et tout na maka. Awa kaka na même plateau na biso, o tole kaka balobi chaque samedi. Émission Bolanda Kaya, la réflexion. Wabino la charmante Bibi Swami, Salima la plus belle de la ville. Lelo Bota le Lungyan Bobi, et Lumière Kamboul, Azawa, puis notre frère, Lumière Kamboulou. Lelo a bien cédé émission. A Poussanato Vanda, bon mona ke Lungya la charmante, yako beta moi cété, et yako beta pena babé a mon kono, na katia masolo ya la réflexion. A yako éclairé. Hein, réflexion to fungola moi mon ke j'ai balobi ba mama pe ba ya balobi la nini ko le kana kati ya communauté makamu nini to ana ngoposa ma solo esengonde biso to lelo et a pe pona ya za concerné voilà to bandi motuna numéro 1 balobi satan aza adversaire ya wenzambe na biso to aza mosali na ye na répéter question satan aza adversaire ya nzambe to aza mosali na lingala to aza travailleur ya nzambe papa en français bon pe sa biso réponse next week ande to kenda na bino to kenda deuxième question na banzi bo koma déjà ba mama pona o ki mambangu baloba mambangu pe mamele lo tellement li soleil le ki kitoko fallait ka na presser pour temps et koma muki ete na kenda deuxième question ba kliso so okuti moto azo finga ya wenzambe na oto Jésus Christ balobi na lingala pena Yesu Kristo na ndeko akoma emotuna na tanga pena nde ya koma ki pe ya wenzambe liboso na yo okoki kobunda to koboma moto wana oyazo finga to azo kritike ya wenzambo na yo yo okoki kobunda to koko finga to koko sani okopi koboma ye motu yenza ya bino eh réponse pena kozela next week bo répondre biso voilà. Merci beaucoup. So bozi on te bo comme la biso na suka to tinde la bino penda. Question les autres ara na deux questions. Tozo ko basi koko baba ndé konanga e na linga bino mingi. Na tinde li bino suba koko ebele. Je vous love de partout. Na betendi nyo so massive ya monde.